Et voilà, bonjour, bonjour. Bonjour mes abonnés, bonjour, bonjour. Je vous love, Maman Élisée Mbou qui parle. Oh, merci, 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 merci. Na bino nyonso, na abonné nanga, en tout cas na lingaka bino mingi, je vous love. Toye kolobela makambo ezoleka, tozo kolobela porte à porte, porte à porte, porte à porte. Ya bandeko na biso oyo bazokende koliaka bakaka, bazokende koliaka batufi baniei na Dubai, nzambe mpona mbongo. En tout cas makambo oyo toye kolobela yango mpo tozoloba trop bato bazokomprendre kaka te. Yango tolobaka koanvie mutu eza malamu te, fo anvie mutu oyebi te mutu wana soki mbongo wana azwi yango wapi. Mpona nini pasi eleki mingi na kati ya mokili oyo, pasi eleki, pasi eleki, pasi eleki. Nayebisa bino eloko nini ezoleka na kati ya mokili oyo, bato bazokendaka Dubai kolia banie. Boyebi yango baniei, baniei eza pasi na mawa. Ba jeune fille yo komona ke jeune fille azo korouler na carrosse, azo korouler na voiture. Et là moi mwasi moko alobi awa, alobi bomona bato mosusu ke epai atekaka bomoni te, epai asalaka mosala bomoni te, me bokomoni kaka aza korouler na ba jipe ya minene, mbongo kopanza mbongo na baba kopanza mbongo aso bazwi yango kaka bapanzi yango, abombi kaka mbongo atike oyo akokende na Dubai po akende kolia lisusu banie. Nani kotia biloko ebele apo esi nazwi deja avertissement na YouTube mpo natiaki nasalaki émission oyo natiaki, nazwi deja avertissement nangi nalakisa bino ndenge bana basi wana baza kolia banie. Donc eza pasi na mawa, babenga yango ba courte joie. Koma yo muta mokili oyo nzambe asali okende kolia nia ya mutu, deja kutu nie na yo moko apamba polia yango na solo kutu okoka tutu boka basozo kanga zolo nie oyo ya yo moko ozokoka yango te, me mpona mbongo oprefere okende kolia nie ya arabe na Dubai ya bamilliardaire wana. Omotiki baosaka na bino bapauvre ki pauvre eza lisumu te, eza ndenge nzambe asala destin. Soki nzambe alobi ke okozala pauvre, okozala pauvre. Soki nzambe alobi ke okozala riche, okozala riche. Donc ba riche mosusu wana tozokomprendre te bazokoma ba riche wana ndenge nini mpo nini, oyebi ndenge bazwila bambongo na bango te. Bato ya mboka na bazala bato ba franc-maçon, bazala bato makambo ebele ya mabe ya milili. Ozomona siko mpona yo pauvre moko boyede kote oboyitele na famille ya pasi, olobi ke famille ya pasi okoka yango te, tika lelo oyo nga mpe nasalisa famille na nga naluka vile nakoma mpe mutu mpo bamona nga. Ah, kozwa bambongo eza na bandenge ebele ya. Donc ofongoli monoko ale mutu moko aboni kosumbela yo, yo lia mbongo wana mpona $20, mpona $10,000. Oyebi oyo okese na kati na libumu na yo, ozoko ankese maladi, ozoko ankese maladi, ozoko ankese maladi olia nia ya mutu. Nie wana soki ezaki ya diare, oyebi ke ya diare soki ezaka moto na solo wana apesa bandibu biloko oyo baliaka wana oyo bepiaka soli mabe, soki aleki kada so elomo atindi kaka oyo nsima soki mpepe wana eyimi kaka ndenge ezaka solo mabe, soki oyo ya bango soki oyo nie yo lia mpona mbongo. Soki moko wana alobi ke alia bilieli te, akosumba oyo ya makasi wana, oyo ya makasi wana soki ndenge ezaka soki po lekisa yango soki na munoko no, il faut tafuna tenga azoba makambo nje eza nango alukuta na yebi soki eza mpenza ya solo waye. Po soki mpenza ya solo mpe yo mutu ya mokili okende kolia nia ya mutu. Okende kolia mpenza nia ya mutu. Mama mia. Banda na bota mwana nayoka makambo ya boye te ya solo. En tout cas, bo eskizenga mpenza banda na botama nano nayoka makambo ya boye te, mutu akende kolia nia ya mutu. Oyo mutu ya mokili asumbi alioke olia yango mpona mbongo. Eske makambo nga nazoka mpenza eza ya solo to eza ya lokuta? Balobi na mwana mwasi oyo ya Eudoxie oyo ya Ivoirienne oyo ya matako minene wana mwasi ya grand pe, balobi ye pe azolia yango. Bambongo oyo atandi na mesa, atandi bambongo ba million, azwi ba 2 millions.
azwi soki 2 millions de dollars apandi yango na mbetu edoxi wana na mwasi oyo azalaka mwasi ya nani oyo akufa oyo nani Dija Arafat Emma Lalouez le mbongo oyo asombi baimmeuble asombi banini nzoko bakelia nango banye na Dubaï. Franchement ça c'est quel monde, ça c'est quel monde tokomokende wapi na pasi ya mokili oyo nzambe na ngai surtout baivoirienne na bacamerounais makoso mpenza atandi bango kotanda makoso mpenza atandi bango alobi ke bowangana te. Emma Lalouez mwasi ya Dija Arafat na Edoxi Yao mwasi ya Grand P bango bakelia donc tili azotenda bambongo ba 2 millions wana ba 2 millions wana ya pamba te ba 2 millions wana kwa liaka ne kaka ozomona me balobi ke na biso pe ba congolais baza ebele oyo mona ke barulaka na ba jeep na kini wana donc bango bakene koliaka nie basinya kolia banie na kati na Dubai badia batata wana de eza agence mobimba oyo esalama partout esalama na Cameroun esalama na Côte d'Ivoire esalama pe na Congo na biso de bakokosa bino ke bo bamisusu bakendaka yango volontairement ayebi ake kosala mbongo na ye ake koluka mbongo na ye ake lia banie na ye po azwa mbongo me bamisusu bakendaka na ndenge comme quoi ke agence moko talaka bapasi ndenge eza na Afrique agence moko eza wana donc il faut boke esala misala kwa kiboyi pa bamilliardaire ozomona boke kosala baboyi epa bamilliardaire ntango bokokoma kuna ale galère ebandi souffrance babi kotuta bango konyokola bango pourquoi konyokola baafricain boye soki bino boza na mbongo balobi ke les riches aident les pauvres mais bino sikoyo bokozwa pauvre wana ya Camerounais ya Ivoirien ya Congo aye kosala mosala epa na bino bobandi konyokola kobeta totala batémoignage ebele bakobeta bino lokola soki babi kula biso kutu okolia te okosala mosala bana ntongo ti butu sans repos mosusu kuta okutaki aza maladi ebika ndenge soki moto amaladi ndenge azalaka sikoyo akobina na suka ale bakrashe na ye soki akrashe apesa yo mela omela bakrashe wana mwana mwasi wana témoine abi aza mpena maladi bakwasa kwa ale ye avali na kati avali pembeni wana po akengelaka ye soki akrashe ala soki bakrashe wana alesa moto quelle souffrance yawo nalobi soki ozala na mbongo ya kovoyage te oyo ya mikili ya poto oyo badubai oyo banini luka teka ta pilipili teka ta matungulu teka oignon parce que je parle un peu en français parce que les gens de Côte d'Ivoire Cameroun ils s'entendent pas lingala soki ozala mbongo te kende koteka matungulu sala okoki kosala na mboka na yo tosala kindumba na kati ya mboka noki oyo kosouffrir bamisusu baye na compte ke baye misala mais ntango bakoma wana oyo bango bayokaki eza bongo ntango bakoma kuna ekomi makambo mosusu bakoma onyokola bango na omonaka bamilliardaire ya badubai wana mitema mabe ale soko boye ntango ozokoma kaka bazwi passeport no bakangi donc esclave à vie mosusu okolia pete osali mosala osukuli bilamba osukuli basali lokomo nde kotorsione okolia pete balalisi yo nzala mosusu omona bakozala so mwana bango ya 12 bapesi yo couche na ye po oza na esika okete po ntango se porte wana ekangami oza na esika kokima te si bozomona baimmeuble na bango oyo etonde ya milaye wana ya babike to anviyaka te koanviye eza mabe ozomona ke mwana mwasi oyo azalaka pauvre akomi boye po asina na ye kolia banie ozomona asinya kolia banie c'est triste eza pasi kolia banie ata yo moko mpenza kolia banie mon Dieu mon roi kolia batufi kaka oh Jésus Christ de Nazareth nzamba alola même kutu ya mwana no ya bebe kutu kolia yango te sikoyo ya batata mibimba ndenge wana ya batata mibimba bambiaka bakoko ndenge wana mpenza okamata mpenza bafongoli monoko alekotela monoko pu banda kolia nzambe na likamwa yesu nzambe na lola papa na yebi te so tokosuka ndenge ni yawe spécialement sur Instagram, Twitter et YouTube. Oyoka kaka
D'après les photos et les vidéos mises en ligne par plusieurs blogueurs et youtubeurs, certaines femmes s'adonnent à des pratiques ignobles. En effet, ces femmes deviennent des toilettes pour des hommes riches en échange d'une somme importante d'argent. Selon plusieurs médias, ces jeunes femmes sont souvent des influenceuses très connues qui s'exposent à une dépravation sexuelle. Ces influenceuses sont utilisées exactement comme des toilettes. Sur les photos qu'elles postent sur les réseaux sociaux, elles roulent avec des millionnaires, dans des voitures de luxe. Elles publient des images superficielles sur le net à l'admiration des jeunes naïfs et crédules sur les réseaux sociaux. Nous pouvons continuer aussi longtemps que possible à expliquer comment ces dames apprécient la journée. En effet, elles sont appelées des toilettes portables. À la fin de leur travail ignoble, elles gagnent une somme allant de 150 000 $ à 30 000 $. Les femmes de Dubaï Porta Potty sont recrutées par des agents installés à Dubaï. Pendant la journée, elles s'amusent, mais la nuit, elles subissent des pratiques décourageantes. Eh bien, ces femmes sont utilisées comme des toilettes humaines et abusées de toutes les mauvaises manières possibles en tandem avec les fantasmes et les fétiches que ces hommes riches nourrissent dans leur esprit. En fait, toutes les tactiques de chambre à coucher ignobles possibles sont utilisées avec les influenceuses de Dubaï Porta Potty. Oyo ndanga lo porta potty wana eza lokola toilette. Donc porta potty, donc porte ya toilette, donc porte femme, donc porte wana eza lokola porte omeka ndenge toilette ezaka na lidusu. Ale yo sikoyo yo mwasi sikoyo okoma toilette publique, donc ofongoli munoko ye aza kosala kaka na munoko na yo sikoyo ozo kolia yango. Porta potty ali ba opesa 150 000. Oyebi ke 150 000 wana yo encaissé ba malade belé na nzoto na yo. Ba mama yo encaissé malade belé penza na nzoto na yo. Po yo mutu okoma toilette publique muta afongola oyo fongola munoko muta sumbaka yo asumbela yo na kati ya munoko yo melaka wana pona pasi pona 150 000 ata bino moko vraiment ata bino moko pona 150 000. Donc eza siko kisi na bango mutu ezosenga ndenge wana kisi na bango mutu ezosenga ndenge wana ale fongola munoko ya sumbela yo après oke kopesa mobali ya bato bizu bamibali oyo bajigolo oyo basalaka te bayebisika mboka ekutaka te soki mwasi aye na mbongo ale ye sikoyo ale asepe ba 150 000 mais oyebi ke mwasi auti kosubira ebele munoko wana ese auti kolia nie ale yo susu mobali oyo okokopi kopesa bizu na kati ya munoko wana ekomi na bacomédienne na biso bakomi kokende kuna na porta potty. Donc porte ya wese ya mwasi donc on lia ba nien franchement oh là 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 là, c'est grave ça et comme grave makambo penye comme grave nzambe nanga oh Jésus Christ na Yahweh to sa ndenge na mokilo papa baso na lia ba kaka na Dubai oh Yesu nzambe na lola papa bakomi lia ba kaka mokile komi na suka mokile komi na suka nzambe alola tokosala ndenge na mokili oyo nzambe na ngai pase eleki mingi na mokili pase eleki mingi na mokili bato bakomi kolia banie oh my god my god my god bato bakomi kolia banie oh nzambe na ngai tokosuka ndenge nini na mokili oyo bato bakomi kolia banie ozomona porta potty les gens mangent le caca makambi komi minene nzambe aza juste foko priaka po nzambe oyo tobelelaka aza juste nzambe soki alobiki akopesa yo donc zela ta ya nzambe bango bamilliardaire wana eza bakisi na bango oyo bango bazwa yango omoni ke bazokozwaka baesprit na bino ndenge wana ntango yo ole ndenge wana yebaka ke ole nia ya moto yebaka ke okovivre longtemps te do ata pasi yango eleki luka eloko moko teka osala pourvu ke oganye vie na yo okomprendre oganye vie na yo po nzambe ayebi ndenge asalaka ozomona nzambe atikaka bana basouffrir te nzambe atikaka bana basouffrir te ozomona nzambe atikaka bana basouffrir te yango kaka loko baconseil tokopesa kaka doki mamama bolukaka vie ke bokende koliaka banye na Dubai ozomona nga ata boyeli nga 1 million de dollars nayebi te soki nayebi te ke bokanga na makolo nayebi te mais mpona na kolia mpenza ni ya moto nakoka te boeskize nga mpenza nakoka te na préféré na souffrir si mokolo nzambe akopesa nga nazwi meme kaka mokie kaka oyo nazwaka na oyo nzambe apesa nga deja ekoki ozomona
ke oke kolia ni ya mutu pina ni ya mutu surtout oya ya diare wana zaka moto wana siko bosengaka nzambe siko mkolongo nzambe lelo pina oyo ezala penza ya diare po elekala kaka mbala ngona mongongo na sentir à côté soki babwaki lo siko oyo makasi wana siko fota funanga atuwa nga makambo pa msuna na omo na onje eza lokuta ngana ondima nanga te franchement ngana ondima nanga te tena ondima te na omo na lokuta ngana omo na lokuta eza solo te po muta mukila ke lia pina ni pota poti mendeke pina bimina mukili buna ndenge ba mindele bazolo bela ngoseke eza solo solo ngana muni eza solo pa msuna na ozona devia so pa msuna mo onje lokuta pa msuna mo onje eza solo boto ebite soki eza solo soki eza lokuta nzambe kaka nde muta yebi mezama wa trop na mukili mukili pina nzamba sala côté riche côté pauvre donc côté pauvre donc il faut subir passer donc eza passer yango kaka conseil naza kopesa soko moni mutu na jeep na ba bien convier te oyebi te azwili yango wapi ozwili yango wapi po ba msusu bazokendeki po anitaka mona muninga ye pasi amoni muninga na vie ya ndenge wana ale envieuse bazokobe yango ba influenceuse ozomona influence olandi kaka muninga kaka nde omeka muninga kaka kitoko soki ndenge nde bajipa nini aliyebeti kolanda ya osala nini akomema yo bisika ye asoki kozwila ka biloko na ye wana ozomona po mususu kutu tanga amemaki muninga na ye tanga muninga na ake kosouffrir ndenge wana bapese soki avant kutu akenanu bapesaki na 10 000 asomba basaki yabe musala ngoza elengi basaki asomi basaka Chanel asomi biloko asomi osoba osoba biloko ba marque so te ekomi na poko baye kozwa na mutuka po bachaka bona hotel Lix après te ekoma na poko baye kozwa yo ale bakeno se kaska makambo ezali yo mona ka peut-être okay po peut-être bosala amour na mobali bilo boka ndengo wana hotel kaka mobali akutu akobima na yo te azo kaka muta alali so na mbetu albi fongola munoko bi ezaki boyita le bitango so kocha moyo bima ya sute do oza buze fo fongola ka munoko ba tufi wana ekota na ekoto na nini après tango ba tufi ele ko kota ba bandi ko beto suna kati ya chambre al babani ko bini sayo al so yo bani ko bina al yetango yeso ko pose ko sala tango nini na ko telema al akamati mai no so wana ko sopile ngona nzoto ba ko sala ka ba ndengi wana ako bima na yote msusu soko alalali so na mbetu ndenge wana abeti yo bale baleso ni alibabengi so mbwa aliko bima na yo mbwa mutaya ko bima na yo msusu mwana muka 12 soko yo mama mukolo otaka mwana mukolo so 12 mutu aliko bima na yo ba beto lisusu apeta ba beto ndenge wana bazu soko mbongo o soki 20 000 soki 30 000 bazu ba pesi yo apeta ko websa muninga na makambo menga nzoke za kande boy ndaki na kolia nia babetanga babokela ti ba mai na bongo na nzoto muninga répondre bi kasi oyo mona kangayo bona ngabo yebo kasi zala ka bongo ti ngapi na sala ka bongo ngaku to sina mesana ngado yope kanga mutema okomesana ozomona ba msusu ko timbi ozuka 20 000 wana mwana mwa 10 000 bapesa ki wana osomba ba biloko na yo tout la mouche za kene ko luka commerce kene ko luka nan ba traiter li bumuno wana oyo o to mela ba tufi ba nie kene ba traiter yo les restes so za mayele ba zo sala commerce no normal ba msusu oyo ba likite okwasi ba mesana ba nie yango soki belo ni ba tshaka na mabumu ba zo kenda kaka bo ba lingi misala te ba lingi via facilité ba lingi ko luka te via facilité porte à porte. Ok, elo nangana sibilo ka ngwana doki kala ingangu kala technique kozala mayele mbongo baluka kayango. Ok, merci na tiki bilo la pesi kaka ba abonner nangana so mbote bo continuer kaka ko s'abonner bo continuer kaka na yo sala makasi kaka pona kota na YouTube na bana ko sala ka ba direct po bana ko benga ngai to sololaka bo pesa nga ba makambo obozala ngo so bozala ba publicité ba abonner nangana zolo batango nyonso bo tala ka émission bo partageaka. Ce qui est monsieur Koti, vous partagez. Ce qui vous a la poste publicité, vous commelinga. Nous avons la bino publicité. On a zagi na ukaka na loba yangwana. Abona tender sali. Oya yoki ayoki. Oya yoki te akene kaka na porte à poti na Dubai akene kolia banie. Beba msusu pe oba kena bango normal bazana bango.
oyo bakende kosala bacourse na bango baza na bango akika kosupa biloko nde aza na mbongo ne ya normal akika kosupa biloko nde baza na bango. Ok, merci, je vous laisse, bye.